Nzambe na biso merci totondi yo botondi poza malamu. Ngonga na biso ekoki malgré eleki 15 minutes mpona koluka komibongisa ete tokabola liloba na Nzambe. Ndeko oyo ozali kolanda ngai ezali vraiment malamu ete olanda ngai kati na solo mpo mateo tozali koteya ngai mombo na bino nazali koteya mateyo lokola ya politicien te. Natungisamaka mingi na motema na ngai lelo natungisami mingi aba tokota na mateya mpo na ye natungisami mingi teme wana nkola alobi nabongisa yango mpe toteya ntango na kondima na kala biso basali na Nzambe tozali na valeur makasi yango wana na ntango na kondima na kala tozali komona meme bakonzi mpo moto aleka mokonzi akokende koluka azala na koyoka toli ya mosali na Nzambe. Meme mokonzi azwi problème meme likambo na kati ya famille na ye totambola na bandako ebele me ngai ngautanga komba bato te totambola na bandako ebele tomona makambo ebele bakonzi mosusu bakota na baloge na bakisi na makambo ebele me bao bayebaki Nzambe balukaki biso basali na Nzambe tokoma na bandako na bango tobondela Nzambe abikisa. Mais actuellement valeur tozalaka nango ebunga mais soki otei na kondima na kala te totika matia wana na flashe kaka nzakombo mfungole baiswe nkolo mfungole baiswe mfungole mi baiswe ndene nguyeka byo mfungole mi baiswe bambi yanda mfungole baiswe ndene nguyeka we. Psaume 119 verset 18 et puis 5. Naza koyemba moke na lolaka yanga ya kimongo nakokota na lingala nzakombo ofungole mi baiswe ndene nguyeka yo nzakombo ofungole mi baiswe ndene nguyeka we mbobi yanda ofungole mi bato ye onkabo te mwa bolotie nteye liloba ikawe o nzakome ya lola liloba na yo Nzambe ezala mwinde kati na makolo na ngai yo fungola ngai miso yawe fungola ngai miso na mokili fungola ngai miso namonaka nguya na yo pesanga litoi ya koyokaka momongo na yo pesanga motema ya kobatela maloba na yo fungola ngai miso yawe fungola ngai miso namonaka mambo mambi na yo yo olobaki okobombaka likambo moko te osala na mokili yabo osala okoyebisa basali na yo fungola ngai miso yawe fungola ngai miso namona makambo ya mokili oyo l'Éternel des armées Nzambe aloki ngobwanga Marie-Jeanne Nzambe ya mama ya bana ebele Nzambe ya Abraham Nzambe ya Isaac Nzambe ya Jacob Nzambe ya libota na ngai bolongo oza Nzambe okotikala Nzambe papa kombo wana ezali kombo oyo ebima lelo te kombo wana ezali kombo touta na source na biso na Kisangani tokita kolo na ngai c'est une longue histoire papa na pamboli yo lokola ozwaki ngai ete nayebisama lisusu na kotangaka maloba no mpe kolendisanaka na mitema na biso na bao bakolingaka nkolo na pamboli nasambelaka mpo na mboka nkolo na ngai nasalaka politiki moko te kasi tozala lokola basali ya Nzambe ya kala soki likambo ya mabe ezali na kati na mboka to na moto toyi kolendisa ye ete soki akolinga mizongisa na bomoi ya koyeba o Nzambe abikisa molimo na ye po ete nalola tokozala na bagrade moko te nalola bapresident bakozala te nalola baroi bakozala te nayebi grade ekozala na bato nalola des ambassadeurs pour Christ parce que tosaleli yo na mokili oyo
mpona koreconcilie bato lisanga na yo mpe tokozala na kobengama baministre pour Christ. Yo olakisi biso na makomami na yo kolandisama na biblia nde yango tokoki kotutela kongo tolo. Me batitre nyonso tu oyo honorifique oyo tozwa yango na mokili nkolo, soki tosaleli yo na lolenge ya malamu te na mokili po ete totika kaka maloba ya histoire, kasi mokolo tokotika banzoto na mokili epai na yo titre moko ezali te. Merci Père de yo lobi bakourage na mikolo ya suka bakokota na lolo. Yo lobi basi na ndumba na mikolo ya suka bakokota na lolo. Pe yo lobi mibali ya ndumba bamiyibi babomi na bato ntango babongoli mitema na bango bayisami epai na yo Christ bakoti na lobiko. Ozali un Dieu qui pardonne. Merci papa, monoko ezali ya ngai maloba nde ya yo, parce que toi tu as la parole de Dieu. Bima olobela biso moto na moto ayeba lolenge nini akoki kotambwisa bomoi na ye. Po ete la foi vient de ce qu'on entend et ce qu'on entend vient de ta parole. Napamboli mwasi na ngai oyo azali kola na ngai malgré misala oyo tozali kosala na mokili oyo ya Belgique, kolo ekoki mwana na ete ezali vraiment misala ya ndako, kasi mosala na nzambe atika yango te. Napamboli tous les présidents ya bakontinent nyonso mitano, napamboli bitumba ezali koleka na Ukraine na Suisse, nzambe pesa kimia. Soki ezali volonté na yo ete bitumba wana ekontinue ebendela biso 3e guerre mondiale, lolenge mpe bitumba eza na este na Congo nkolo mpe bipai na bipai, papa biso tozali kotala kaka makomami na yo. Yo moko oyebi nini yo kotika kosala na nini oyo kotika kosala te. Moto moko akoki kodirige yo te mpo ntango osalaka makambo na yo oyebisaka biso bato, me mosusu toyebaka te. Lokumu mpe nkembo ezonga epai na yo, meme bozongi na yo na mokili olobaki ete oyebi yango te. Omibombi olobi tata kaka moto ayebi. Me na nzela eteni ya bomoto ata koyo obomanaki makomami elobi polele okoya na butu, okoya na butu ndenge baegyptien babimaki bana Israel babimaki na Egypte, ndenge yo koyela bana na bato. Olobi mokolo yango ekuta biso na ntango ya hiver te. Papa eza na makambo ebele oyo tokomi na temps de la fin oyo tozali komona. Yango nayembi nzembo ete nkolo soki okofungola ngai miso ya molimo lisusu makasi, nayebaka oyo ozali kotinda ngai naloba nakotonda nkolo na ngai. Na bomoto na ngai nakoki te, na nzela molimo mosantu afandi kati na ngai azunga mpo te ye nde azali motei par excellence. Na nkombo na Kristo Yesu tobondeli bongo tolobi amen. Merci mama Marie-Jeanne mosungi ya bolongo, nzambe apambola yo epai yo ozali wana ozali kosala mwa misala mike mike. Me obongamaka mpo na suka yo moko moto obenga na ministère oyo oyaka kobondela. Balingami tozali kokontinue mateya na biso mokolo ya suka lelo mpo eza mateya moko ekoki koteyama na mariage. Mpo na nini nzambe azali kokota na likambo ya barapport sexuel ya ngai moto? Mpo na nini nzambe azali kokota likambo na sexualité ya ngai moto? Mpo na nini nzambe azali kokota likambo oyo nasalaka sexe ndenge alingi na motema na ngai moko nasala o ngai nalingi, me nzambe aye kokota na likambo yango mpo na nini? Moto amituni tomoni na mikanda bakomi ebele, motuna na moto atuni nani? Motuna wana yo moto ngai moto tozotuna nani? Totuna yango nzambe. Nzambe moto asala libala, moto asala institution, moto abongisa libala uta na jardin d'Eden, tata na biso ya motema malamu. Non, soko ozali chrétien siko ozali olandi émission oyo mpona osukisa yango lelo na kota na makambo soso mpo makambo eza ebele. Na opesa bino ba avant-goût ya église pentecôtiste la parole de vie au Congo et ici en Belgique par son apôtre, un homme simple qui n'a rien dans sa vie, Jean-Pierre Bolongo Bomolo Mamba Bopesito. Mosungi ya mama lokeko bonga Marie-Jeanne. Yene udala isanga nzela onakota.
motuna wana totuna tata ye mobongisi ya libala non toki totuna na banyama nzambe akilaki banyama na basexe na bango ndenge frère na ngai nabengaka ye papa mpo komba papa na ngai Joseph nalinga kotiola yango te mokoto saki emission wana ebandeli alobaki makambo ya minene nyama na nyama yaki na sexe na ye mokolo moko te mbwa atika mbwa akende olanda ntaba so omoni mbwa aluki ntaba aloba esika wana eza lolenge mosusu eza na situation moko boye elekeli ye mwe toloba ngo awa eza te soki omoni libata alandi soso nde tozomona na makambo ya mokili na bango ya internet mpe kotala mpe tozokɔta na masumu tozotala bavideo ya basexe ndenge na ndenge tokoti deja na masumu tosakana siko na milimo wana il faut la délivrance qui peut te délivrer mais omifandisi kaka boye so omoni bato bakwesami na bosangani yo ozwi opiblie yango ndenge frère pasteur ya nini oyo ya théâtre ya sacrifice oto olendisa ndeko moko wana na page na bango ya 11e ndeko osepelaka te soki moto akwei na sexe ozo opiblie yango yo mpe oparticipe yango ntango nkolo atiaki ordre epa moto alobaki moto bokobota na volonté na nga nzambe na mwa mokuse moto aboyaki volonté na nzambe akwesamaki na volonté ya satana bible elobi ntango moto sikoyo azwaki mayele azwi mposa ayebaki mwasi na ye asanganaki na mwasi na ye c'est-à-dire Adam moto wa yambo aye kosangana na mwasi na ye Eve mwana liboso babotaki Kaye boyebi lisolo wana koleka ngai ye po mikolo na rime na rime mpe na place me nakoki kotika koteya sango malamu te na mikolo napiaki epanzana mardi jeudi samedi dimanche ifo toteya nkombo ya jésus christ de nazareth ntango mwasi aboti mwana liboso abi naboti mwana na ngai ya liboso na nguya na nzambe me tokoti na bozindo mwana liboso abotaki Kaye abotaki yango na nguya na nzambe te abotaki yango na nguya ya makanisi satana ankirikaki ya désobéissance wana nzambe alingi ateste bana mibale Kaye na Abel nsima abomi Abel sata aye koremplace sikoyo Abel tokomi na lolenge ya bato mibale na mokili moto azali kotambola na kotosa maloba na nzambe na moto azali kotambola na kotosa maloba na satana na moto abandi kotambola na kotosa bamposa na ye moko ya nzoto asala lolenge motema na ye etindi ye soko oza pembeni okoki kokrika olobi amen me ntango sikoyo bafalisai baya likambo ya lisumu ya adultère ekomeli bango grave o Moïse alobelaki biso oui Moïse alobelaki bino nani apesaka Moïse mibeko wana ye moko ye wana moto boye kotuna mituna moto apesaka Moïse mibeko zomi na baregrema 367 si je me suis pas trompé ezaka mibeko zomi te eza na baregrema 365 75 oyo apesaki na biso bato po totambolisama na malamu me tolongi na mibeko te condamnation sikoyo ya mwasi oyo asanganaki na mobali mokolo yango mobali apumbwa akei baye na ye kola alobi na bongo claire oyo ayebi ke asalaka libunga te aza ata na lisumu moko te akamata libanga ya liboso abamba mwana mwasi mingi bamitalaki mpe moto na moto abendanaki naoki bato mingi balobaka soki moto akosami na lisumu to likambo songolo paka obi toza basaint te qui est saint donc ntango tozokende na baeglise
toluka baeglize ya koteya parole de Dieu ya solo mpo toyeba se eza vrema nini, sainteté eza nini. Mais soki oza sainte ozali mwana diable, yo obimi ordre te. Moto soki abandi koya se oyo andimi Jésus Christ lokola ngo mpe mobikisi, moto nyonso andima Jésus Christ lokola ngo mpe mobikisi, aza se, aza mosantu, aza appelé hors de mise à part. Balukaka mangomba bien bateyaka soko malamu. Kola alobi ete moto moko azangi lisumu na mokili azali te. C'est-à-dire ngai nakoki kokwesama na ekobo, yo okoki kokwesama na ekobo ya kolula, oyo wanaki kokwesama na ekobo ya kotonga. Mais soki lelo ngai nakwesami na ekobo ya kolula, yo okoyeba nde nini ke ngai nasi natamboli na mwasi na yo ngai nalula. Yo mpo koyeba nde nini ke mwasi na yo atamboli na mobali oyo alulaki. Ozomona? Nzambe atrasaki rapport sexuel na jardin d'Eden ya moto abota na lolenge ya volonté ya diabulu te. Mbala liboso te kobota na volonté ya diabulu, mwana nani Kaye. Mwana ya mibala ekobotama na volonté na Nzambe na mokili kombo na Abel. Kaye abomi. Nzambe ekopesa lisusu bango mwana mosusu. 7. C'est-à-dire Adam na Eva babotaki bana mibali misato, moko akufaki batikaki bana mibali mibale na bana ya basi. Mais na Israël batangaka bana ya basi te. Et puis abatotanga nkombo Israël. Nous les chrétiens ou chrétiennes, yeba lelo tozali na 2 groupes ya ba chrétiens. Bosunga ngai tosala ba campagne d'évangélisation. Toza na 2 groupes ya ba chrétiens. Ba chrétiens oyo babengamaki ba chrétiens oyo babengi ba juif. Na ba chrétiens oyo babengamaki ba chrétiens na ntango tobotami toza ba grec ou bien les gentils. Ndeko aye kosangisa biso ba chrétiens oyo ya tribu ya juif na ba chrétiens oyo ya tribu ya grec ya biso bapangano tosangani tokomi kombo chrétien tout court. Mpona ntango apôtre Pierre ateyaki mokolo ya Pentecôte, grec moko abongwamaki wana te. Botangi nanga grec yango nkombo ne nani? Si 3000 personnes. C'était que des juifs. Biso sikoto kobongwama na ntango bato bapanzani église epanzani, bato babongwaki mitema me babengaki bato bakretien te. Nde na Antioche baye kobenga biso mbala yambo. Bapayen de grec babengi so bakretien. Nde toye kosangana tosali corps du Christ. Bayuda baye biso bapanga boye tosangani. Totiki wana tozoma na mateya na biso. Bible lobeli biso nini ndeko na ngai? Que nous dit la Bible? Dans mon canal, dans Matthieu chapitre 5, versets 27 à 28. Convoitise, adultère et divorce. Wana Jésus-Christ moko atei. Vous avez appris qu'il a été dit: il ne commettra point d'adultère. Bino moko bosi boyekola, bino moko bosi boyeba, bino moko bosi boyoka. Wana zoko commentaire pona ba version mosusu. Ete moto moko te akoki kosala bondumba. Totelemi na bondumba. Bondumba elingi koloba nini na mwa mokuse mpo ya mariage mpenza te. Bondumba ezali koloba osangani na mobali oyo abali yo te, to na mwasi oyo obala te. Yo osangani na mobali oyo abala yo te, pe osangani na mwasi oyo obala te. Yango na babengi bondumba, l'adultère. Ozomona esika ezali? Epui na kati ya bozindo, soki mwana na bato oyo ayebi nano mibali te na kondima na kala,
soki oyebi ye baboti bayebi bakofutisa amande selon volonté ya baboti wana mpo odevierge mwana na bango osali ye makambo ya consentement na ye te. Yango wana nzambe azwaki mokuwa na kati na nzoto ya Adam lokola dot première dot ye moko nzambe azwaki epa mobali ekoki na ngai na yo tobala soki mpe toza na posibilité ya kobala te na mokanda na 1 Corinthiens chapitre 7 elobi soki olingi obalisa mwana na yo na mobali oyo olingi okoki kobalisa ye c'est-à-dire yo ndimi ke mwana ngai oyo nalingi intere abala ye obalisi ye na mobali wana. Me bamosusu balobaka soki mwana na yo na esika na balobaka bo soki mwana na yo ayebi na mobali to obokole malamu yo moko okoki kobala ye lisusu. Tokutana na likambo wana na bana ya pasteur na biso docteur Diankota que son âme repose en paix. Mais église ebele baza koteya esika wana yo moko papa oboti mwana na yo mwana okolisi ye aza vierge yo moko bala ye c'est une abomination. Makambo eza ebele na leki mais yoka Jésus alobi mais yoka atie conjonction de coordination mais moi je vous dis que quiconque regarde une femme pour la convoiter a déjà commis un adultère avec elle dans son cœur. Pour na motema na moto, motema na moto, motema na moto. Esika mabe nyonso makasi nyonso efanda motema na moto. Esika molimo na nzambe efandi motema na moto. Nde esalaka biso makambo nyonso. Koyiba, koboma, kotonga. Nyonso nyonso ebimaka na motema na moto. Esika makanisi ya moto efandi. Esika molimo na moto efandi. Yango wana ekoyisaka ngai na yo. Napesa ndakisa moko soki okoki comprendre ngai. Je suis un serviteur de Dieu, appelé par Dieu, établi par Dieu. Soki olobi eke nzoto esalaka masumu nandimi yo te. Nzoto esalaka masumu moto etindaka ezali molimo moto ekomandaka. Soki molimo na yo ezali na bamposa ya makambo ya nzoto ndenge mokanda na Galates chapitre 5 ezali koloba verset 19 kita na 21 wana ozali moto na nzoto. Ozali un homme animal, ozali un homme charnel, tu n'es pas un homme spirituel. Car un homme spirituel akosalaka makambo akotambolaka na Galates chapitre 5 le verset 22. La Bible nous dit si nous marchons selon l'esprit de Dieu, nous n'allons pas accomplir l'accomplissement des choses de la chair. Non et non et non. Mais toza kokoisama parce que toza kotika faiblesse na molimo na biso. Moto lela akufi babengi ebembe. Zo ebembe wana loba na ebembe wana ekende koyiba. Loba na ebembe wana ekende koyiba. Na tomoni te. Tofani nga na mwasi na nga lokola mwasi na mobali lokola to na ba molimo oyo elongwe te. Tango na kokufa kobenga nga nini? Pauvre. Akobenga nga nini? Ebembe. Merci Joseph Mamba Nzamba pambola yo. Akobenga ebembe. Wapi valeur ya nzoto oyo yo ozokumisaka nzoto ezopesa yo masumu. Nzoto ezopesa yo masumu te ezali molimo na yo moko. Nde ezotina nzoto na yo nzoto na ngai emema biso na masumu. Rapport sexuel ebandaka nde na molimo nyonso esalemaka na molimo. David akwisamaki na 3e regard nzembo apitu mwanza. Premier regard David abwaki nzoto ya David ekomaki epa Bercheba te. Miso ya David emonaki molimo etindaki miso talela ngai. Talela nga mwasi wana kitoko na ye. Mwasi ya nani? Miso amona lobi mwasi yango kitoko azosukola mutakala boye. Wana David aza na ndako etage. Ndako etage ebandika mikolo banda kala na tour de Babel. David abwaki sous 2e regard.
nde siko mposa na motema eyeisami makasi miso elakisi ye mwasi wana aza kitoko tala mipende na ye tala lolenge azali tala elongi na ye sikoyo yo olobi nini nde david azwi desizio abengi soda na ye moko obibokende kobengela ngai mwasi wana azosukola kikoso aza mwasi ya nani oh bandeko potika to te yako moi je ne fais pas la politique mais moi quand je parle la parole de Dieu j'adresse donc na bato tu ya mokili mobimba oyo alingi botianga na politique te mais je peux prier pour mon pays pour tout le pays nabondela mpo na Laurent Gbagbo atindanga nabondela mpo na ye te nabondela mpo na Frank Diongo atindanga nabondela mpo na ye te nabondela mpo na Muyambo nabondela mpo na Jean-Pierre Mbemba Ngombo nabondela bato ntango wana eyebanaki te meme kozwa ya Jean-Pierre Mbemba Ngombo na baelektio ya liboso nzambe apesanga révélation ya papa Tshisekedi wa Mulumba que son âme repose en paix nana badocument su wana Dieu me révèle des choses d'une manière à l'autre mais soki nalobeli yo tie te me okokutana na yango parce que eza ngai monoko na ngai elobi te ainsi dit l'Éternel. Vous voyez Yesu alobi bino bozoloba kaka o moto asala dictaire asangani na mwasi to asangani na mobali basali lisumu ya ekobo me ngai moto napesaka Moïse mibeko ngai moto nayebaki ete mibeko te ekolongisa bino moto moko te akolonga na mibeko ngai Jésus Christ naye koyebisa bino soki otali kaka mwasi na miso kaka oluli ye oso osangani na ye sikoyo lisumu ya kotala mwasi oluli ye osangani sikoyo na ye botia na internet. Je vous pose la question yango na lisumu ya kolula eza lisumu ya mabe bamosusu balula mbongo yango na baza kotetune bambongo bamosusu balula koboma bato yango na baza koboma bato bamosusu balula kokosa kotonga yango na eza kosalema masumu ezali ebele kotutaka ntolo te kaka mpo na lisumu na ekobo po sexe ezali le don de Dieu mais totambolisi yango na volonté na nzambe te tozwi makanisi ya diabulu na bamposa na biso na nzoto tokomi kosalela sexe et puis être célibataire ou célibatrice eza lisumu te c'est un don de Dieu. Adam azalaki ye moko na jardin d'Eden célibataire ya liboso mwasi azalaki te po okonfirme maloba nazoloba na kosi te ntango nzambe aza kotuna ye abangaki lisusu nzambe te po ye na nzambe ntango na relation eza lisusu te yoka reponse apesaka nzambe kasi yo te yo moto olukelanga makambo oyo nazalaka ngai moko yo monanga nakwesamaka ntango loba na ngai nalia mbuma oyo te me ntango yo opesi nga mwasi anga kwesami natika mwasi wana kwesama ye moko ye amemeli nga na lie nde esika nzambe ayokaki kanda me opesi nga tata na reponse oyo ntango ngangaki mikuwa na ngai misuni na ngai nabengi ebomo yo te bo etumbu omona esika sikoyo Adam na ntango na ayebaki kosenga pardon te mpo molimo ya diabulu ekotaki kati na ye. Celui qui était le responsable de demander le pardon à Dieu, Papa Limbisa. Yaona Jésus qui s'est kolakisa biso, Esaïa ye kolakisa biso, ata akoisami na mabe, senga bolimbisi epai na Nzambe, senga bolimbisi Nzambe akolimbisa yo, eza biblique. Tozo sangana na molimo mais bozo tia na internet te na bolakisanga moto akotia bosangani ya bato basangani na molimo botielanga na internet so tielinga na internet nakangi bible oyo nakotikela suko te ya nzambe onga nazo ya bolongo te bokangela ngai bato basangana na internet aluli mwasi ya moto olobi ke yo otamboli na mwasi ya moto songolo moto yango nani botia na internet mais ntango molimo etindi bato na basangani na nzoto bomoni nzoto bozo biblia yango na internet oyo eza nzoto moto eza kosala te molimo deja esi esilisaki makambo nyonso ki pleu ki neige oboya te
tata moko na Matadi to batata mosusu na Kisasa amati na bisi boye aza kosala barapport sexuel na basi na kati ya bisi bamosusu na kati ya bazando yango na ntango ozokende zando oza mwasi oza mobali bondelaka moto aza koya liboso na mpo asolola na yo bondelaka moto azopesa mbote na nzela bondelaka aboya mabota mutu wana ndeko tobombi makambo ebele toleki Jésus alobi ye moko bino bozoloba kaka o bato basangani bakwesami na ekoko me ngai nalobi na bino ngai Jésus Christ soki oluli kaka mwasi ososangani na ye longola passage biblique okata yango bwaka na madele qui trompe qui nous sommes des êtres humains si moninga akwei soutenir ye na bapriere si moninga akwei sunga ye etant que toza badisciple ya Jésus Christ toza bachrétien un chrétien akoki koseparate na lisumu ya moninga po twana masumu ebele po batunaki Jésus Christ yo mpenza ozangi lisumu na mokili oyo atako olataki nzoto ya bomoto okitaki toyebi oza nzambe alobi non ngai lokwa nazwi nzoto ya bato nakita na mokili naa na masumu sauf tata na ngai ya likolo oyo azangi lisumu ntango abakamai na ekulusu nde esika konfesaki masumu na biso bato Eloi Eloi lama sabakatani tata na ngai mpona nini otiki ngai na kati ya jardin d'Eden nalobi l'esprit est bien disposé mais ma chair est faible kolo longwelanga ikopo keni oyo nasala yango te iwa na ngai eza nde boye ngai nakokufa nde boye nakotsolama nde boye ngai pwani na ndimaki masumu ya bato oyo abi papa tika esalemela ngai lolenge ngai na ndimaki nakita na mokili me limbisa bango likambo basali epai na ngai batikali kososola yango te. C'est la parole de Dieu. Nous avons la parole parce que Nzambe nga na kufa ngai bolongo na kufa na kota na monde ya ténèbres na yebi makamo Nzambe alobaka na ngai botu na pasteur Bobe Abraham ya kulungongo okobimaka pasteur bomitia pasteur po zimbongo mais usai na Nzambe oyo pena Nzambe abengi ye asalaka ko soka zana bato kosoutenir ye te tokotika mosala yango te mpo na mbongo na bino so omemi 10 000 epa Nzambe omemi epa Nzambe omemi epa nanga te si nali yango na odela Nzambe osambwisaka nani olobelanga nini oye na ofrande na oya nango opesi Nzambe opesi te okangi lipamboli na yo so ozopesa ofrande na malamu epa Nzambe te dime ozopesa te okangi meme baemission mosusu nalandaki Bible oyo ana makambo bato bana mbongo bana ba television o Melchisedek Abraham akendaki epai na ye Abraham akende epai Melchisedek te Abraham akendeka koluka Melchisedek te Melchisedek nde mutu akendaka koluka Abraham po apambola ye c'est le supérieur qui bénit l'inférieur ntango alongi etumba totiki wana bayede tozotia na télévision eza ebele mais nous n'avons pas le temps toana bisale lokola bango te azwi mpe bible aza kobalola bato bulu yeki mpasi na motema fungolanga miso yawe fungolanga miso fungolanga miso nkolo nasala mosala na yo ofungole baiswe nzakobe ya lole bobiyende yo ofungole baiswe salo kawe ofungole mi baiso ofungole baiswe ofungole mi baiswe nsale bosalo kawe iloba nzakoba na bekolo byekamyo beye imemwinde netabweli ekamye fungolanga miso Nzambe fungolanga miso ya molimo fungolanga miso nasala mosala na yo ntango namoni moto asali tre ntango namoni moto asali abio ebongo nateyaka sango malamu ya Nzambe nakoki kozala na mayele te kolo fungolanga miso na yo fungolanga miso fungola bolongo miso nasala mosala na yo nakobe alola
nasala mosala na yo nzakoma ya lokengo bonga nasala mosala na yo nzakoma ya fami bolombo nasala mosala na yo nzakoma ya lole nasala mosala na yo nasala mosala na yo ole wate nzakoma nasala mosala na yo ole wate nzakoma nasala mosala na yo nkolo ole wate nzakoma nzakoma ya lole ole wate nzakoma oyo batelanga bolombo ole wate nzakoma ole wate nzakoma bamongo bakiti na se ole wate nzakoma ole bongo bongo baluba kuna sino yebaka ti luba ebongo bakongo ebongo baswele tosika na minoko wana mine tokotikala kokabwana ti qui trompe qui dans notre pays wana asali politique non na tei mpo tozala na bomoko toleki na biblia na 1 Corinthiens chapitre 7 1 Corinthiens 7 1 Corinthiens 7 yango na bato balinga mateya ya makasi ya solo te bango balinga beneseme prospérité yaka obala okende na poto yaka obala okende na poto libala nde kokotisa ololo yaka ozosala nzambe no na solo te mpo na libala nde kokotisa na lo kobota nde kokotisa na lo babusu baloba o soki mwasi aboti te akota na lola te quel mateya 1 Corinthiens chapitre 7 verset 2 à 4 totangi na nkombo ya Yesu Masiya tobandaka na verset 1 bon tokende mbala moko la sainteté dans le mariage pour ce qui concerne les choses au sujet desquelles vous m'avez écrit. Je pense qu'il est bon pour l'homme de ne point toucher de femmes. C'est-à-dire l'homme doit être célibataire, comme Jésus était célibataire. Apôtre Paul était célibataire. Pierre était marié et les autres. Toutefois, pour éviter la débauche, que chacun aille sa femme, on ne dit pas des femmes, sa femme, et que chaque femme aille son mari, vice-versa. Que le mari rende à sa femme ce qui lui doit et que la femme agisse de même envers son mari, vice-versa. Ce n'est pas l'homme qui dispose de son corps, c'est son mari. De même, ce n'est pas le mari qui dispose de son corps, c'est sa femme. Donc, dis-moi, Mouké, ne vous privez point l'un de l'autre, si ce n'est d'un commun accord, pour un temps, en fait de vaguer à la prière, puis retourner ensemble, de peur que Satan ne vous tente en raison de votre manque de maîtrise. Bato bakotika kosangana na ntango nini? Mwasi akoki kopima mobali lisanga wana na ntango nini? Mobali akoki kopima mwasi na ye lisanga bosangani wana na ntango nini? Bolonga mamba. Na ntango boyokani mpo na losambo. C'est-à-dire bobala na boza ba chrétien ou bien obala païenne. Yo za chrétien. Po bosangana bino mibale. Po boyokana. C'est la conviction du cœur. Okoforce na makasi te. Yango na tobenga yango violence. Bible eza koloba yango pe. Okoforce mwasi na makasi te. Okoforce mobali na makasi te. Eza consentement. Pe mutu mwa akoki kose prive na nzoto oyo aye te. Po nzoto yo mobali eza ya mwasi eza ya mobali. Mais à condition que bolingi bosambela nzambe na ntango na bokosangana te. Po boluka elongi na nzambe. Ce que dit la Bible, ma Bible. Soki bosilisi na bino mabondeli bozonga na kosangana po bokwisa te Satana kwisa bino te po ntango sikoyo mposa ekoyela mobali mposa ekoyela mwasi bokobima libanda
ntango bobimi libanda lisumu ekoti oke komona makambo oyo kote mosusu wana eza kaka ndenge moko tous les 4 mpo na mokili mwasi azali kaka lolenge ya mama na biso eva abimaka na jardin d'Eden mobali azali kaka adamu oyo abimaka na jardin d'Eden bamposo kaka ekaboli biso changement moko eza te variation moko eza te kaka kitoko ya elongi na propriété ya bomoto na bizali ya bomoto c'est ça la logique de la Bible. Qui trompe qui? Yo ke soko tiki mobali na yo, oki ozwa mobali mosusu, to tiki mwasi na yo, oki ozwa mwasi mosusu, okuta changement kuna? Okuta changement? Nzambe asala basi boni na mokili. Mwasi moko mobali moko, leo tokoli na basi boni. Na basi aba ministère. Na bala mwasi ya ministère amemela ngabi. Na se réserver esika wana. Ekoki na bato babalani basangana mais soki mpe na bosangani wana oyo ya chrétien obali mopangani kolongola ete bible ebi kolongola nano te ntango mosu akobongola motema na nzela na yo ngai nabongwanaki motema na nzela ya mwasi na ngai marie jean okiongo bwanga soki ye te nde nasi nazika na ngai na moto mpo nazalaka koto kuna nazalaka koto kuna toloba nini me mpona bongwana mwasi nanga elongi evimbaki asalaki boye me azalaki na mabondeli nakwisamaki mbala boni me mwasi nanga boyaki ngai te nakoluka elongi na nzambe abita moto oyo tika nabenga ye nano aya kosala epai na ngai kola aloba na ngai nakomonisa opasi mpo ozalaki tembe oza teti mpo ya kosalela nga botuna na kadese nzili tue papa James apôtre Vakami Ndongala akoyebisa bino lisolo na ngai bolongo oyo bomolo mamba mopestori nazali mwana ya Vakami Ndongala James koko na ngai njumbwanga bapapa nkelani mpata ezali bapapa na ngai oyo bakambi biso bapapa mafuta ebele ya bapapa communauté des assemblées de Dieu bakoki kobosana elongi oyo te théologie biblique na ngai na bandi yango na KDC na paroisse ya papa Mambu que son âme repose en paix na kosilisa na ispete ya epa papa tuzolana na quartier 7 mpe natangi mingi na mikili ya poto na bakulpa correspondance mpo nabakisa la connaissance de la parole de Dieu. Yo mwasi otikaka mobali na yo obimaka libanda yo mobali otikaka mwasi na yo obimaka libanda eza kaka eloko moko changement eza te tolo bango polele me na mariage penza tokopanza oke toza mobali mosusu boye salite mwasi mosusu salite eza te nzambe asala moto wana salite ye moko amikomisa salite bosoto ya ye moko eza ya nzambe te yango tozozwa bamaladi po tozosangana na banyama na bampuku na banyao na bamagorodo na bampese systeme ya diabulu na bato ekoti kati na mariage ok mariage ezali première institution oyo nzambe ahonoraki mwasi na mobali na jardin d'Eden mpe malachi alobi ye moko nzambe azalaki témoin ya libala soki osala makambo na yo oyo oloba polele bafungola nzela ozobatamela naye qui trompe qui bonganga nzambe ya koforme baprofete na ntango akondima na kala esila na ntango ya Gehazi me na ntango ya Elize te ntango ya Elize azalaki mbamba na Eli alobi zonga abina kozonga te kino na kozwa molimo ozali na kino azwaki yango double portion me Gehazi lokoso ya mbongo la convoitise ya mbongo wana ezalaki lisumu na ekobo alandi na mana o papa alobi pesa ye biloko oyaki kotikela mpe ayambi bapaya lukuta mpe ekoti na kati na mana apesi ye wana ezalaki ekobo kebotisa na internet la Bible ne nous enseigne même pas ntango azongi epai Elize atali abi Gehazi uti wapi mwana ngai
Oh papa nazalaki pembeni na yo ka nzunga abi kokosanga ite molimo na ngai ezalaki epai na yo okende epai na mani ozwaki biloko ntango wangani maladi ya mbala oyo ezalaki epai na mani oyo aluki ya kobika awa na Israel bayeba nzambe ya Israel ezongi na ndako na yo na mwasi na yo na bana na yo ndeko mateya mosusu ebombami wana mibale ebele bamama ebele bamema mababe na mabala na bango na bandako na bango batata ebele bamema mababe na bandako na bango sans le savoir mpo na nini convoitise kolula tobombi wana toleka mpo minite etikali moke Maman Jeanne, merci de nous commenter. Nzambe alola. 1 Corinthiens chapitre 6, verset 16 à 18. elobeli biso nini? 1 Corinthiens 6, verset 16 à 18 elobi boye. Oui. Tobana na 15 po epesa biso goût ya malamu. Ne savez-vous pas que vos corps sont les membres de Christ? Prendrai-je donc les membres de Christ pour en faire les membres d'une prostituée? Loin de là. Ne savez-vous pas que celui qui s'attache à la prostituée est un seul corps avec elle? Car est-il dit, les deux deviendront une seule chair. Mais celui qui s'attache au Seigneur est avec lui un seul esprit. Fuyez la débauche. Quelque autre péché qu'un homme commette, ce péché est hors du corps. Mais celui qui se livre à la débauche pêche contre son propre corps. Toleki na kotala nini awa? Banzoto na biso ezali biteni ya nzoto ya Christ. Christ azali moto, biso tozali bilembo ya nzoto. Si banzoto na biso esangani na bomoko te, mosala ya Christ ekokende liboso te. Tosote esika wana mpo mateya monene efandi wana. Christ nde moto. Nalobaka mbala mosusu na mateya mosusu. Biteni ya nzoto esiliki. Moto na moto ali kosala mosala te po azomona intérêt na ye te. Na oteya mateya wana lisusu na mikolo ekoya. Me bafandaki nzala balobaki te tokokufa tozonga moto na moto asala mosala na ye. Makolo aza kotambola, maboko aza kosimba, miso aza kolekisa nzela, nyonso eza koconstitue lisanga ya nzoto. Biso bakretien ou chrétien tosangana na Christ mpo toza na ye molimo moko oyo asangani na mwasi ya ndumba akoti na ye na nzoto wana ya bondumba. Me ntango oyo osangani na mbwa, osangani na ntaba, osangani na nguma, osangani na mpuku, osangani na mpese, yo na mpese bokomi milimo boni ye. Toteya te. Si toteyi ndenge wana tokomi na politique. Non. L'église est au milieu du village. Nous pouvons prêcher rien que la vérité. Olinga te fanda na yo. Balobi. Oyebi te. Ete moto asangani na mwasi na ndumba. Bakomi na nzoto moko. Pe Bible lobi. Batika lisusu bato mibale te bakomi mosuni moko. Omoni wana verset 16. Mais verset 17 alobi nini? Oyo asangani kati na Jésus Christ bakomi na ye molimo moko. Tokima bondumba. Po ete masumu nyonso tokoki kosala ezali masumu nyonso tokoki kosala ezali libanda na nzoto. Masumu nyonso tokoki kosala ezali libanda na nzoto. Masumu tosanganaka nango ya ekobo yango ezali penza na kati ya nzoto. Mpo na nini? Yo moto teyaka esika na mpo na nini? Moto ye koyiba na libanda. Eske lisumu wana koya kokangama na nzoto na ye? Moto ye kotonga libanda. Eske lisumu kotonga koya kokangama na nzoto na ye? Bakoyeba kaka moto asongi. Me lisumu na ekobo ekokangama na moto na nzoto. Po moto wana soki aza na sida, yo ozwi sida. Moto wana aza na tuberculose, blénorragie, yo ozwi blénorragie. Moto wana aza na syphilis, yo ozwi syphilis.
eza na kati ya nzoto. soki moto wana molimo na ye esi ebeba yo chrétien osangani na yo chrétien molimo na ye ekomi lokola moto wana il faut sikoyo bimisa makambo polele ozala delivre. so oza delivre te pasi totambola na olenge ya bulu yeke biso nyonso me sosola senga bolimbisi na nani na motali na nzambe oyo akoki kosunga yo na mabondeli. bokota na bonganga ya nzambe. nzambe akokangola yo soki boyokani bondimani na likambo moko na nkombo ya Jésus Kristo oyo atika makambo na ye kola kokangola yo. kola kokangola yo. zala lokola David, zala lokola Ezekiel, no Ezekias ya roi oyo balobi na okufa abi nzambe kanisanga ata na likambo moko dime ofutaka te, ofrande ofutaka te, action de grâce ofutaka te, eloko mosalaka mpo na mosala nzambe ofutaka te, me maboko ya kobetela nzambe obetaka te, oyembelaka nzambe te. yo sikoyo ntango nzambe akotinda mosala nzambe aloba na oke yo oza okufa okoloba na nzambe nini? oyebiki ofrande na dime ebundelaka bato makambo. Dorcas abikaki mpo na nini? Tabita. Cornel akomaki mosala nzambe mpo na nani? Ezekias nzambe alimbisaki apesa 15 mpo na nini? yo moko mpenza bazoteyo mpo na dimi na yo moko opesa nzambe na yo. ntango ozopesa nzambe dimi na yo wana opesi nzambe olobi odimi wana eza ya yo osengi mpe bolimbisi te. ata oke kosambela bisambela libungutu bible elobi oyo bokangi na se ekangami oyo bofungoli efungwami. mama Jeanne yaka yawe yawe okumama yawe yawe kumama na yo yawe yawe kumama na yo yawe okumama nzambe na lola nzambe na nguya yo kumama mobundi molonge ofandi na lola okumama yawe yawe okumama yawe yawe okumama kolo fungolanga miso namona nguya na yo fungolanga mato nayoka mongongo na yo yawe yawe nzambe na lola okumama yawe yawe okumama nzambe ya papa ngubwanga nzambe ya bakami okumama nzambe ya papa diakota ozali nzambe okumama nzambe ya papa kelani mpata ofandi wapi okumama nzambe akuple boloba ozali wapi okumama nzambe azoze nzita papa na ngai okumama mosantu nalola ambaka losako okumama fungolanga miso yawe naloba maloba na yo fungolanga miso yawe naloba maloba bolongo miso nateya makambo na yo miso nateya makambo na yo nkinde nkulunkuma so atekami ekolo nkinde nkulunkuma ye nso atekami ekolo ye nkinde nkulunkuma ye nso atekami nkinde nkulunkuma bolongo ye nso atekami ekolo na Belgique nkinde nkulunkuma ye nso atekami ekolo lotenga kinde nkulunkuma ye atekande ekolo ye tokinde nkulunkuma bafaza na Belgique nso atekami ekolo ye nso atekami ekolo nso erube oyali okulie nso atekami ekolo nso oyali okulie mama bondela pardon esengo na motema kobiangama ndenge osalanga na koma kosenga nzambe tika nzambe apambola yo tobondele epai na nkolo oyo apesaka biso esengo na mitema. Papa merci mpona maloba na yo kitoko oyo ozali kopesa biso na alleluya apotre bolongo mopesi toli papa merci zwa lokumu oza nzambe yo nde obongi na nkembo mpo ete ozali mokonzi. alleluya moyenge bene papa na lola mobala lingwanda balola napesa yo nini nkolo na yo nkolo boyoka mabondeli ya bato bakoli na bonganga nzambe. Amen. na bolamu na yo yawe ozali komimonisa ntango nyonso kati na bomoi na biso mpe na mabuta na biso papa zwa lokumu
oza nzambe obongi na nkembo kolo na bomoi papa yo wana na ngwende na wana kiti no na bokonzi na lola Elohim El Shaddai papa kumama mosantu na Israel topesi yo merci na souffle de vie oyo opesi nanu bolongo oyo yango abimisi maloba na yo kitoko mpe biso toyoki yango po te tozali na souffle de vie so tozali na souffle de vie te toyoki maloba oyo te mpona ntango wana tokomi deja ekeko tokomi ekeko oyo wana na ntango wana tobiangami ebembe oyo nzambe alola merci mpona souffle de vie ya ofele ozali kopesa biso butu na moi papa nkolo na nguya atako tozali kotumisama na sante na banzoto nkolo kasi pema kaka wana oyo defisa biso yango kobanda na jardin d'Eden oyo nzambe alola merci nkolo na bolingo na yo seigneur pambolama na yo yesu kristo netolama na yo na kiti no na bokonzi po toyo bongi na yango papa na lola moyenge bene nzambe kolo moko te akokani na yo na bolingo na yo seigneur moko te akokani na yo yesu kristo papa soki natali monene na yo oyo olakisaki biso kobana na souffrance na yo yawe o nkolo merci papa yo nyokwamaki mpo na biso otandamaki na ekulusu halleluya o nkolo merci yawe kumama na yo mosantu na israele mosantu papa na lola yawe nkolo na ngai papa eloko nini ngai nakoki kopesa yo yesu kristo na paso oyo omonaki yesu kristo alleluya o jésus kristo nazareth mopanga na biso ya etumba ya butu na moi papa ongi te onimbaka te nkolo merci mpona masopaki na ekulusu po ete ngai nabika alleluya o jésus po ete ngai nazwa bomoi na seko na ntango yesu kristo yo ebika mpe ekumisa nkombo na yo po ete yo nde mosusu azali te oyo oyebaki kokufa okundamaki yesu kristo mpe oyebaki na kosekwa yawe merci nkolo mpona lisekwa na yo ete lelo oza na bomoi papa merci halleluya merci papa na ngai eza kaka yo oyo tondimela ya butu na moi mosusu azali te liboso na biso mopanzi na biso nsima na biso ezali kaka yo papa zwa lokumu mpe nkembo yesu kristo na maloba na yo ya insecte oyo bato bazali kosala bazali kobanga yo nzambe te nkolo yo osalaki yango na lolenge na yo kasi biso mpe bato tozali kobalola yango na lolenge na biso nzambe alola nkolo netolama osalaki mwasi mpo na mobali osalaki mobali mpo na mwasi me lelo oyo ekomi ya basi na basi babalana mibali na mibali babalana nzambe alola mawa na yo ekita kati na baye nyonso baza na misala wana papa oyo bazali kobanga yo nzambe te oyo bazali kosala ekobo ya lolembo balingi papa limbisa mawa na yo ekita kati na bana na yo seigneur zwa lokumu papa na ngai na pokwa oyo opesi biso merci butu oyo tolala na yo nkolo loboko no yango ezala na mabota na biso mboka na biso kongo nzambe butu na moi tozali kobelela yo yesu kristo yo nde opesa biso mboka kongo papa sunga biso yesu kristo papa tushe mitema na bakongole tozali kolela ete tozala na bomoko po te towuta bobele na makila moko ya damu na yesu bokabona ezala te yesu kristo pesa biso bomoko bolingo papa ya ntango nyonso na mboka na biso kongo merci totiki président félix na maboko na yo totiki mabongisi nyonso ekoleka ya baélection nkolo mabongisi nyonso papa
po ete tozwa bakarte identité na biso. Merci Alléluia. sunga na mabongisi nyonso bisika ezali bisika baye nyonso bali kobongisa mabongisi wana papa simba mitema na bango ete oyo nyonso ozali koloba maboye ekokisama po ete ozali nzambe zwa lokumu mpe nkembo Alléluia. na totiki baofele bave baladi na maboko na nkolo yo nde nkolo na bango kamba bana na yo nkolo na nkombo na Yesu Kristo nde tolobi merci Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus-Christ. Po tosukisa nano na libonde na biso ya notre mpe toyemba na nzembo oyo oyela ngai bokabwani ekotaki na kati na lingomba otozangaki botosi mpe kolikitisa eyawe nzambe tosengi otinda nguya ototonga lingomba na masiya eyawe nzambe tinda nguya na yo toyebisana mpe toyebisana tosangana mpe tozala moko ototonga lingomba na masiya yawe nzambe tina nguya na yo tulingana mpe tolimbisana tosangana mpe tozala moko ototonga lingomba na masiya ototonga lingomba na masiya totonga lingomba na masiya na kati ya mboka ya Congo. Bolingo ifo ekota bolingo ifo ezala tozalaki na bakoko na biso wana nalobi politiki te nalingi tozonga olenge bakoko na biso bateya biso oke na baluba oke na bakongo oke na bangala oke na baswele tozali kaka na tata moko. Président Mobutu alobi tata bo moko ekolo bo moko tobombi kota mokonzi mama bo moko parce que si tolobi okota bakonzi babi akoti na politique non si mokonzi batomboli ye moko zila ntango na yo biso base na nzambe tobondela mpona mokonzi wana te si tobondeli mpona mokonzi wana wana tokomi na politique wana tokomi vraiment c'est ça la Bible de Dieu. Jérémie babondelaki na bamboka na bango te bakendeki meme mpa bakonzi koyisa bango mabe na bango te lelo na maboko na ye nzambe po toute autorité de Dieu. Berte isakumbai ofa ya yaya azongi bokulaka losako nde tifo yanga ndako baolangata te. Notre Père qui est aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Mais ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi appartient la règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Oui, le bonheur et la grâce nous accompagnerons tous les jours de notre vie et nous habiterons dans la maison de Dieu. Amen. Amen. Mokolo ya le 6 ezali mokolo ya ascension ya Jésus-Christ. Bomati oyo Jésus-Christ amataka na likolo. Azali su na mabele te asa amata nde tokomonisa bomati na ye mpe lelo toza kozila kozonga na ye. Tozali komona tour ya eschatologie ya histoire ya bomati na ye po eya kopesa biso retour na ye tobengi yango na théologie biblique la parousie. Retour du Seigneur Jésus-Christ wapi na Jérusalem ya bana Israël ya Jérusalem mosu eza te ya mibale te ndeko tokofundaka makambo te donc nzambe apambola bino. Que le Seigneur vous bénisse.